Balandi ya Congo Check Check TV na pesi bino mbote belenga y cœur sensible na pesi lisusu mon poste si mutombo mbote belé papa zo mbote euti na cœur sensible et longo na libota na yo mobimba. Balandi ya Congo Check Check TV cœur sensible ayena pokwa lelo cœur sensible azali mwana mboka oya telemelaka penza biloko oyo ezangi tina oya telemelaka babetise. Ba bêtise yango ezali nini vraiment cœur sensible atali likolo atali na se amoni ke trop c'est trop trop c'est trop ngo pourquoi eza na bana oyo bazo ningisa Europe bana oyo bazo ningisa Europe na ba polémique na bango vraiment bazo fingisa ba congolais yango cœur sensible ayena pokwa lelo vraiment pona kopesa bana oyo soit itoli soit nalo bana bango soit nini vraiment ka cœur sensible na zoyeba te po na yebite bana oyo soki babunga nzela soki bazali na nzela ya malamu nga cœur sensible na yebite tout d'abord un na bandi na Chantal Ibola vraiment ma chérie na lingaka yo mingi mais ba polémique na bino ekomi trop c'est trop na Europe ozwi mususu Laetitia Mondele ozwi mususu na kombo ya Josiana Mondele bande konanga ibasi bozo sala soni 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 ya mingi na kati ya Europe boza na chance ba kombo onga na tangi boka nsate ke cœur sensible atangi ba kombo na bino ke na nyina diembele pa na bino non soko lingo ye ba cœur sensible azali nani kota na Congo check check oko trouver cœur sensible azali nani na lingi pena na diembele na sima na bino te lokola bino bolobaka ke soki mutatangi kombo na bino ke na lingi na yeba na tina na bino non cœur sensible ayina pokwa lelo amoni penza ete bozo sala poto poto ya ebele na mokili yango cœur sensible ayena pokwa lelo aye kotali sabino mwa muke oya zango cœur sensible amoni penza ete ba polemiki oyo ndenge bozo ke nango eketika muke bobomana eketika la muke botila na ba poison eketika la muke génération na génération ba sibi conséquence makamu na bino Chantal Ibola oza wana na tango yo leki na internet kofinga baninga ozwi Laetitia ozwi Josiana Mondele bozo finga na biloko ya boye na kati ya communauté eza penza malamu te eloko ni tozo lakisa toko lakisa ba na biso ndenge na tangi ba kombo na bino wana Chantal Ibola oza na bana Laetitia Mondele oza na bana Josiana kitoko oza na bana ozwi mususu mi José oza na bana siko eloko nini oyo bino bozo seme na YouTube na réseaux sociaux na communauté na biso bozo finga na biloko moko na tango penza okoti na réseaux sociaux banda kotala ezopesa penza sengo mingi te et puis ba rande soit disant ba rande na bino ngai cœur sensible vraiment na zone déci na zone ma très déci le cola na réseaux sociaux bokola na bino te boza bana mikie nga na za yaya boyo kata toli nga ya na bino bo arrêter na ba rande na bino soit disant ba rande na bino bozo le kanaba site mususu boleka ke pa ya na biso grand frère na biso Didier Masuki bonobi kuna ke rando ya kofingana elendo si la mefo mokutana bobunda c'est la honte ezo sala passe Chantal Ibola okubando kofinga batu mutakela mutazate Josiana Mondele mama ozana zemi ozana bana na yo ozo sala ba rando moko o ezake
suka nango boyebite nini ke botela bino matoi na biso ese lembi bozo finga na ngai na kitoko ngai ba kokinga ite ngai boye ngai boye foko yeba na ebisa bino ngai ngai eza ndunda kitoko me bali yango na fetite puisque mutu nyonso ndenge bozana bino nyonso eza na ba misu na tangi te pour na sape ya importance na bango te eza bato oyo basi ba bunga nzela bino moko bokota la video oyo boyebi nazo be nanani na tangi bino po boza bana moko oyo esengeli toko ko récupérer Chantal Bola, Laetitia Kitoko, Josana Mundele, Mi José, Manuela Kitoko. Bonza ba leki o ezake, ta mouna ta la kabino, bo sepil sanga d'abord. Bonza ba leki moko, o boza na venir. Bonza ba leki moko, o boza li ba foye na bino, boza na bana, boza na banoko. Mais beaucoup les canakati internet bi loko bozo sala ezo pesa penza elengi mingite soki réseaux sociaux ala ki ete tangu Chantal Bola oleki o lobe o lobe o lobe o fingi e se limite kaka na ndako nuna libota na yo wana ngai ter sensible ngana ki pe makamu na binote lo lengi moko na Manuela Josan na Mundele. Soke zala ki ketan ou yo leki o fingi o fingi o fingi e souke li kaka nandaku na yo moubal na yo moutamoni nokono moutamoni nga yi penzane nga na kipima kamuna binote en plus fou woye ba keboza ba kongole bozo fingi sabiso na mokili mobimba en plus fou woye ba ke ba na nabiso ou yo toboti an Europe li nga la pa na bango e zali sous na momoko toko kobo me la bango te ba komi koyoka linga la penza lokola mai ya komela siko eloko nini boza ko klike bana eloko nini bozo bozo bombe la future ko finga na ko finga na ko finga mama tamu bole kaka boza komi lo bake boza kitoko vraiment na boite boza na pe kitoko me foko yeba o ya silisa kitoko azali me foko yeba mutu na tangu oza komi mona ke yo oza kitoko soko lingi penza osi la lolendo mikindi omikitisa kende na cimetière okota la ba photo o etandami kuna mama se signal lolendo na ndenge bo matanga na ba talon boza komi lakisa banjok na bino boza komi lakisa ba bien ba kitoko okokoka penza kosa elango lisusu te nga na ye po makambo ozosala ezopesa mpenza elengi mingi te ke sensible na ntango aye boye en tout cas naza na kombo moko te oyo ngai nakoki kotanga mpo nga nabima na réseaux sociaux bolongola makanisi wana loin de là ke sensible azali lokola te grande sœur na bino tozali bana ya série moko me na poto oyo bato bakolaka na bango te lokola kuti na lobi ke boza baleki epesi bino esengo toza bana seri moko ntango tobandaki kosala baje ya milangi oyo tobandaki kotonisa milangi boye tosalaki elongo ntango tobandaki kosokola na mbula tosokolaki elongo bana ya seri moko me na poto lokola bino nyonso na YouTube na réseaux sociaux boza bana mike en dessous ya 25 ans promesa te ngai grande sœur boyoka toli nazopesa bino bo arrêter ma finga na bino et comme trop c'est trop trop c'est trop exacte que batu bazo banga bino exacte que soki ndenge nini ngata ngona zaki mwana mukie boye bika kana mboka na Afrique na zaki ma peut-être ba 9 ans balobite biso nyo soki na prince ya boulevard toke ndeko ya ma président biso Mobutu toke ndaka to abana mikie toke penza makolo inde ndenge ezalaka totelemi na prince ya boulevard bana nyonso mike totelemi wana Mobutu awuti soki wapi azoleka azopesa biso mbote boye vraiment ngai ter sensible na mona loboko ya Mobutu vraiment azalaki na te moko ya kosakana nango te oyo bamona ye pembeni boye
bah confirme comme na solo ba et ça penza ndenge wana moku tatonda ki bozui azala ki na temo ko ya kitoko ozomo na penza liboko ne l'équipe mena biso bana donc ozomo na temo ko na ibiti soko bana ekolala wapi mena ngonga oyo vanité de vanité papa na biso azate asatika biso mebi loko oyo bino kozosa na mokili josa na mondele leki na ngai foko yeba ke ozana foyer na yo Satana ayaka na lolenge oyezali ete ayako détruire yo ozana mukumba ozo swana na ba Chantal Bola ozo swana na ba ndeko musu bazana Hollande bandeko bazana Hollande na tangi ba kombo na bangote po bazaba tumoko basi ba bunga nzela bazaba tumoko ngai cœur sensible na zapeza na place oyo na koko pesa la bangote odité bazaba tumoko normalement ba congolais to koko récupérer bango to tie bango na fond village po bazo mérité te ko fanda en Europe o komo na penza bozo les canaries sociaux mundele asali yango na makambo bino bo salate Bozo salaba catastrophe. Et puis bazo banga binote. Sokozi Laetitia. O komona nakata ndaku nozo filmé mais ozo finga batu. Omi lobi pe ozali mère de 5 enfants. Quelle éducation? Ozo pesa bana na yo. Quelle éducation? Ozo tika na futur. Chantal Ibola. Tala ndenge ba finga kayo. Biloko nyonso tu obozo sala. Biloko nyonso tu obozo. Bozo mema na ba fina bino. Boye ba ke ezotika na réseaux sociaux. Ezotika na internet. Wape sengo ya bana na bino. Wape ya sengo ya fitir. Tango bana na bino ba kokoma ba 30 ba 40 ans. Bazo mona ba buzoba. Oyo bino bozo sala. Nga na zo benga yango buzoba. Hein? Nazo benga yango buzoba et puis babi kole bele batou na kabiso ke bana oyo est-ce que boko lo bana bangote yango bomoni ke cœur sensible na yena poko alelo vraiment na tomboni mongongo baleki na ngai boyo katoli ya grande sœur na bino cœur sensible na yeko diemela na kongo ya mtu moko te soki olingo ye ba cœur sensible tala na kongo check check okomona nani onazali puisque bokoma kaka na langage aye kolobela biso po abima loin de là bozo sala nde ba bêtise bozo bebisa image ya ba congolais na poto ba afrique na tala bazalaki na tangu ba taliban na poto bazo pesa biso respect moko boye bazo pesa biso kilo moko boye mais si go bazo mon abiso sou na importance mon côté si go bazo mon abiso neti kaka biloko moko boye pona nini to yina mentalité ya orgueil to yina mentalité ya komi la kisa to yina mentalité na ko pesa papa image moko boye ya litaber ati la mère on a vidéo oyo na ko yebisa penza papa akata ngote s'il vous plaît au moins, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a insupportable. Il y a des réseaux sociaux qui ont été ba mamu suba si ba kufa. Boza na ba nokote. Est-ce que bozwa ata minimum moko ya edikasyon ata mukete? Ngai nazo comprendre binote. Est-ce que bokenda ta ba klase te? Bo leka ta na bande de l'école te? Bo leka na eglise te? Vraiment biloko bozo sala penza. Ngai ter sensible na mse bino. Botika, botika, botika. Eza penza malamu mingite. Comment yo maman ou bimbola mouki na tongo, soit disant aux an mère de 5 enfants, net aux Laetitia, Manuela, aux Chantal Ibola,
bozaba mama bozana bana est-ce que bozwa ka penza tant ya kotela ba devoir na bango puisque na tango yo la muki na tango ozo kalikile na ko finga chanter libola wapi fona finga e elongi na ye bozo finga mute longi loko la tanga wisi my god nanya sa sala ta biki ya pamba biki ya pamba bo sala te bongo bo yeba ko sala mutu bozo finga na biloko moko na ba bikolo mususu na limite te zali Congolais na yibite tozo kende wapi tozo suka wapi tozo bandela wapi est-ce que chanter libola ba lobaka na yo ata école primaire okenda te ndenge ko finga na ke ngai ke sensible na ko finga te na zo répéter ba bêtises na bino ba lobi ata école primaire okenda te mama soki ya solo okenda te ozana France Liboso finga na kana jeli show. Jeli show a eko peso exercice moko ya muke. A lobi na yoke. Lobi na kaka phrase moko ya muke na français. O sala ya ngote. Me mama. O rie o banda ko gaspiller temps na yo pour rien. O banda ko finga bat na internet. Kende ba classe. Classe éponite. Et ça n'a pas mboka na biso bato ya 60 ans 50 ans bato ke na campus. Mais yo na France Chantal Libola. Nga na zo finga o te yo ka bien. Na zo répéter biloko oyo bino moko bozo ba internet. Ba lobi ke oza illettré numéro 0 o tangate. Mama, so ke za ya solo ke sensible na confirmer yango te. So ke za ya solo. Pourtant mango ke na classe. Et ça n'a ni ko moko awa. Wana koloba ngote za ma lour pona ngaye. Obota penza na tata na yo. So ke zali ya solo nde pona ngaye. Kende koluka Yesu Masia. Yo moko kombono yebi e se panza na internet. Obota na papa na yo biologique. Kende koluka Nzambe. O rie oleka na internet. Oba na kosala biloko moko ezangi tina. Oba na kosala ba kisakata. Oba na kosala soki nini. Kende luka Nzambe, Nzambe alimbisa yo. Po ba lobi yo mwana jamais okoko mona bo lumbu ya tata na yo. Me yo soi-disant omona yango ndenge bo fingana. Nga na zo répéter ka bino bo fingana. Ozwi nde ko mususu mi José mama. Boza la batu moko oyo bozo pesa éducation moko malamu. Ndenge bozali wana. Boleka ka pona mafinga. Mukolo nini bokoleka na Bible na bino bozo te ba tsangu malamu. Ou bien boleki bozo sala ba émission normal ndenge ke sensible à sala kana ye. Nga na ye na réseaux sociaux. Na ye kalate. Na ye kalate me. Na za na ligne o ya ko finga te. Na za na ligne o ya ko minimiser ba tout te. Tokenda ka tout droit na check check. Ce qui les solo les allait au bétan au kimia calme penza les solo et lali un point entré batali ba sepeli mais bino bozo kanza ke na tango yo ye na réseaux sociaux tango yo zali muta mafinga o zali muta orgueil o tonda kitoko mabele mukolo kokufa mabele esanza yo po mabele e koki kitoko na yo wana te ne yango o ye na réseaux sociaux po bana ko finga batu mama Bois arrêter biloko bozo sala. Bois arrêter biloko bozo sala et ça penza malamu mingité. Nga na lobengo étant que congolaise 100% hein, ya ko baksaté. En plus mon tango balinga ba bêtise. Na lobengo puisque bana oya ngai. Na yebite ya bino lokola bozo bata orgueil peut-être ko petit ça bango lingala moi je ne sais pas. Bana oya ngai ba koma ko yo kalingala. Mais bino bokoleka bozo ba biloko moko ezangitina bozo fingana bozo ba tapage moko inutile vraiment est débordé trop c'est trop na tala ki bino tangu mulayi na mama mususo aza ana Hollande wana penza za mama moko asa bunga nzela azali mama moko asa bunga nzela ko swana kana bana mike ngana na tante na lo ba kongo na ye jamais
bandeko on attendi awa na yebi ke nzamba ko sala grâce to ko récupérer bango mais mama o yaza na Hollande aza muta sa bunga nzela ngai te sensible na zata na 1 minute te ya ko peso conseil continue ndenge wana eza lo lenge na yo mama fingaka na ko finga na yo zo ata diplôme total yango puisque trop c'est trop. Pongana yebi mutu azali atako mbwa mutabotio liba tabokolio fo oza ka meme atala mwa education siko bino buuta wapi est ce bo uti kaka na RDC wana na damu na ya kalaba mama na biso bayebana bayebana kana ba injilte bayebana kana ko mila xate ba pongolo bazala ka basi kitoko mais baba ne ko sala biloko ka boyete. Mais bino bouton qui bon sambou si poto. Tout ça sous dans la valeur mon côté. Maman ou asana Hollande. Et ça la bande pour la maille qui s'y jora. Banobela qui yo. Puisque ma monite trop c'est trop. Est-ce qu'on s'en kata son idée? Vraiment, on a évité battre mon sous vraiment ce qui vous a le lengenin. Est-ce que vous avez tant à terre pour la bassin et la bino? Moi je ne crois pas. Nana Teri Baleki Oyo, Laetitia Kitoko, Chantal Ibola, Josana Mondele, Mi José, Manuela Kitoko. Ma chérie, Boyo Kaya Nabino, Boti Kamakambo Oyo Bozo Sala, puisque vous en avez un avenir. Vous éduquez par la bino. Tant que c'est un gars qui est au Lamouki na Tongo, au Bandiko, net Chantal Ibola par exemple, au Lamouki na Tongo, au Bandiko réfléchir, n'a pas fini à l'étisa n'engeni. Moment où on a bandit pour profiter, au Bandiko éduquez par la bino. N'a été sensible vraiment, n'a pas comme on a bino, ni on se bossali n'a pas déçu, mais n'a pas sir, beaucoup yoga, toli à terre sensible. Vraiment, na komi na ko chité, wana na bo sanité na pesi ma chérie Mbotebele, Mireille Momeni na Italie. Zombo te uti na terre sensible ma chérie, vraiment na lingi yo mingi, na bo sanité. Na pesi lisusu, bande pebele Mbotebele na Congo check check, terre sensible na bino yeyo, vraiment na evi ete. Bokola da vidéo oyo, on a lobeli bande ko oyo bato tia porte porte na église. Bon, comment on a fait wana, puisque trop c'est trop. Merci Mingi, Balani. Nyon si a Congo check check. Wana terre sensible à Sinsinaye. Ciao. Congo check check. Yassi Bobo. Il a yassé. Na Congo. Check check, mama. Yassi Bobo.